Nzambe. Karine Mokonzi la baronne. La baronne Karine Mokonzi, ma copine de moi, ma sœur de tous les temps. En plus kisi njoka mbote ebele babitaka star, vie njoka. Vie njoka nazongi. Vie njoka na biso Nzambe nazongi na ngai. Lelo lelo jus d'orange oumeli ozongonana te ngai na ozonga. Naozonga deja bazongaka kaka hein? On sait jamais hein? Si c'est une personne apesi mbote ebele balobi sise hein? Sise le bogard, sise le bogard, boni boni santé hein? Bakotaka bapartageaka to partage totya balove ebele akotaka star na bino eh, bozwa star ya kitoko boye elongi lise nzambe elongi liso kwa makambo tala star kano pembe ya Karine Mokonzi nzambe naza kitoko hein mama la princesse babi la princesse kala mingi te lopete na mosapi na Suède na ligne shopping libala ekoyinda la princesse balobi kolo babote la princesse napesi ba bon dimanche. Napesi Héritier Watanabe babi bokota boyoka musique ya kitoko makasi oyo ebimeli mokolo oyo. Musique ezosila te, ezobimaka musique ya kitoko ya Héritier Watanabe, bokota boyoka yango eyosala biso kaka kitoko. Bo bazwa libala te soki musique ya Héritier Watanabe ozwa libala kaka ya kano sozwi oyoki ka musique ya Héritier Watanabe oyo abimisi susu lobilobi awa musique elengi, musique elengi makasi ya Héritier Watanabe. Donc tokota toyoka yango esalaka biso kaka kano taka biso basi ya madame taka biso ba madame nano aboya toyoka Héritier Wata babi Héritier Wata nde makambo Nzambe. Toti mwa batournage moke po kocélébrer musique na biso ebimaki donc oyo ba retour nabi nasa mwa une petite vidéo mpona bamacopine na nga. Mami ma copine, je te salue en Stockholm. Bakota kaka, bakota kaka. Bakota kaka biso tobetaka ya tour hein? Po abi Héritier Watanabe nde makambo ya mami. Mami, kama ukucheza Héritier nani atakuchezea dadangu? Kama ukucheza Héritier nani atakuchezea mtoto wetu? Yebisa madame ya kilo hein? Mwasi ya pembe, mwasi ya baluba, mwana wetu acheze musique ya Héritier Watanabe hein? Atasikia butamu vraiment sana. Mwana baluba babi mwana baluba mwasi kitoko mwasi ya mbindo mwasi ekonzi eh. Mwana baluba na nga Nzambe ma copine de moi oza wapi Nzambe mami la personne hein? Oza wapi Nzambe mwasi ya baluba aza wapi mwana baluba babi kala mingi te toyolia su mbongo Nzambe baluba toko nasubi Nzambe nakangami. Nakangami Nzambe, nakangami Nzambe babi ya mbala oyo jus d'orange mama marraine. Ja, och här i Katrineholm så kommer vi bli för resan ska med SJs snabbtåg 433 klockan 13.22 mot Skövde och Göteborg. Det tåget avgår från spår nummer 3. Papa Bavon en Så det kommer att personne bli plattformsbyte Babi och vi papa kommer in på Bavon spår babitaka 5. papa Bavon oyo star na yo hein? Resan vidare mot Skövde, Je suis pas Göteborg jus d'orange 13.22 med SJs snabbtåg na air 433 oyo avgår ifrån spår mama nummer papa Bavon 3. naotiyoka musique Vi Héritier kommer toti in på mwa spår tour nummer 5 så det blir taka musique Héritier plattformsbyte. otobima ya sika Avstigning sker till vänster i otobima lobi tågets lobi hein, tobete mwa tour mpona Katrineholm kocélébrer yango taka biso bafani Héritier hein. Babi Héritier Watanabe nde makambo eh, musique Héritier obalaka to kobala. Osaka mariage te, oyoki musique héritier, osa mariage kaka no. Bokita na bino. Eh, bolongwa, bokita. Bokita mango. Bakitaka kaka ya on sait jamais Nzambe masiya nkolo ye. Babi papa Olivier na Dubai, babi mama boss ne un Rosette nazozela. Napesi bana membre na nga bambote ebele, napesi John en personne. Balobi John en personne ya mwa solo tellement kitoko, hein? Frère Joe ya John mobali ya mwindu na chaîne top, mais mokolo akomi na beri, hein? Ya John, donc ya moko azala tellement kitoko na jus d'orange. Bongo yo so oza na ya John te, eh, so oza na Pokader Avslutning te. sker på vänster sida i Ozala tågets nani? färdriktning. Babi ya Pokader na ligne shopping choupette aza te souci. Mami Kimankuka nde alandaki ye, ayambi ye, basololi, esalika world. Ah, mami Kimankulu, basololaka, on sait jamais. Papa Théo na Belgique, napesi mbote ebele. Papa Sami na Autriche, babi 1 bakotaka kaka, babetaka mwa to pa Sami. Bokota, bokota, bokota. Bino bozokota mbangu boye. Bino bokota mbangu boye. Eh, Nzambe, potango ka boye. Yesu, namela nanu Nzambe. Mami, rendez-vous kesho. Ah, Didier mkubwa wangu mtamu. Eleki ata nini elengi na Tanzanie. Papa Didier, nakumisi sana babango. Papa Didier, I miss you so much. I miss you so much. Papa Didier, papa moko bien, solo ya bien. Papa moko azalaka tellement kitoko makasi. Papa Didier, baba nakumisi long time. I miss you so much. So, so, so much. Napesi mbote nango na papa Angelique Mososambili na Tanzanie, babi papa Angelique. Mobali ya mama Yuyu, hein? Napesi ba bon dimanche. Ba bon dimanche na bino na Tanzanie. Na président Mawete, babi président Mawete, papa mwa solo tellement bien na jus d'orange, hein? Président Mawete, babi ba voyageur ka babetaka à tour. Bino moyebi, hein? Napesi mbote ebele ebele ebele. Na mopa te na mokubwa wango Didier en Suède, hein? Mokubwa wango, mtoto wangu. Bakotaka kaka Didier en Suède, babi mwasi ya mondele. Ya na nga Didier, yo bongo na ngai. Bakotaka, ma chérie, bakotaka. Babi boss Olivier, boss Olivier, eh, boss Olivier, niko na Kongo ya tu. Boss Olivier, boss Olivier wangu saibansa. Boss Olivier nyo maneno bwanake mama Rosette, babi tala mwasi kitoko, mwasi pembe koleka. Boss Olivier, babi boss Olivier, mobali ya mama Rosette, mwasi ya pembe. Boss Olivier, babi ere aza na Dubai, hein? Boss Olivier nde makambo. Babonsoir na bino nyonso. Bakotaka, on sait jamais. Napesi si Delphin Maliba na Kampala. Delphin Maliba, babi ya moko bien, solo tellement kitoko makasi. Napesi Saintiche la Belle, Na Uganda, babi Saintiche la Belle, babi yo nde umela, mwasi ya pembe. Napesi Zainabo, mwasi kitoko, mwasi ya pembe, babi mama Bruno Nzeka la Zainabo. Napesi mbote ebele, babitaka yo omela na ngwenge na yo. Napesi Natasha la Belle, mwana baboa. Natasha na Kampala, mwana baboa, mwasi mopende neti na film. Napesi su makopi na nga mbanga neti na film, Jamila na Uganda. Jamila, bayi bakotaka kaka. Bokota, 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 bokota. Napesi susu Bokota nanu. Bokoti te. Bokota, bokota, bokota. Bakotaka kaka. On ne sait jamais bakotaka kaka. Bakotaka kaka. So okoti te nanu okotela Nzambe. Surtout na ba tour moke moke, tobete mwa tour. Mwa tour ka neti ezalaka. Mwa tour. Papa Mawete, babi Papa Mawete na Tanzania. Papa Mawete na Tanzania, mpeso bambote ebele. Didier Mawete, babi papa mwasolo tellement kitoko. Mama Rosette. Mama Rosette nde babi mama boss. Ah, ma Rosette, yo bongo. Yo bongo na jus d'orange. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.